Loba mpe ngai naza likambo mbangu mbangu, bobengi ngai motema ekokaka. Sikoyo yo osimbela Bible nini? Nde makambo tozosola eza ya nzoto. Yo ke ozwa molimo otya na kati, olakisa biso, biso nde toza bato ya nzoto, yo moto ya molimo ti. Mama, botola. Likambo nini? Mama, oyo nyonso eza baéchappatoire. Ayebi makambo asali. Mwa mobali ozomona oyo, ntoki monene, alingaki ya soso alie na maki. Ndoki kaka. Ngai oyo ndongo omoni ozolembi nga, osisi kolinga basi ya libanda, oyo kosotela nde mwana wa ngai Trésor. Tala, ngai nayebisaki okosaka na ngai te. Nzambe oyo olinga kolakisa bato wana ke ngai nasalelaka Nzambe, ngai nakobimisa mamuno na pwasa. Trésor oyo, mama, ndenge omoni ye boye na mandefu na pembe na elongi na ye se ekoli bongo, eke deja mosika, azolinga. Aviolenga. Papa, tika na yo, tika ye asilisa, tika ye abimisa naso asilisa. Tika mama aza koloba te. Kimia, papa. Nazali kocomprendre. Yo olingo oyela biso lopoto awa, olingo olakisa biso. Explique ngai malamu, nazali kocomprendre te. Viol ya likambo nini koti na ndako, papa? Ngai nabima na mwana butu. Oviolenga nde. Mama, kolanda oyo te. Ndenge aza boye, Nzambe oyo eza ndima epesaki ekutu makasi te ya kondima buzoba oyo asalaka. Avandi kaka ndenge avandi oyo, tato ya monene, mwana ngo alali. Mwana azosentir ka présence moko boye ezoya ndete esoteleli. Nde nayebisa mwana ngo, alobi mwana mwasi alalaka lokwa azobazoba te. Soki oki mwa mouvement, sala nini, sutuka. Mwana sutuki, akuti oyo mobimba na ye boye likolo ya mwana. Alongwa ngai. Mama. Alongwa ngai boye te. Boni kokamata mobali oyo abali oyo na mbongo, atangi mbongo, aye na bakati ya masanga, ntaba ekei ezongi, kokamata ye soba boye, likambo nini, Priska? Te, elongwa kuna. Makambo nyonso ngo azoya kosamba na ndako be likambo ya kolataka bakaliso boye, ndenge olati kaliso, tata oyo nde amemi ngambo. Priska, yo oza mabe, yo oza mabe. Mama, ozomona? Mama, ozomona? Puisque obotaka mwana oyo makwanza makwanza, koshokoro kintuntu ekangi ye. Soki tata alokotaka obe na modele ya kintuntu ya mwana. Deja alokota ngai te. Nzambe autilisaka kaka bato. Puisque ata yo moko ozalaka boye, mwana nga, likambo nini na mobali ya bayo na mbongo? Respect ezali te. Bosali jeune mwana, yo okosela ye makambo mpona kaka monoko na yo makak. Kanga yo, mama, oboti nga. Te, oza mabe, oza kotosa mobali na yo te. Est-ce que vous imaginez un peu des propos pareils? Nandimi te. Bimisa mama na nga place okotisi ye, yo mobali oyo andoki. Tu m'as connu comment? Tu m'as connu comment? Na maseke, tu m'as connu na maseke. Tu m'exposes devant maman et ta fille. Oza sike mwana obanga. Ngai naza prête ya koexpose na monde entier. Nga fo banga ngai, moto ayebi bizoba na yo nyonso, yo fo banga ye. Telema liboso église, nalobi kaka nayi natatola bolamu ya Nzambe na bandi obimisa yo nyonso. Soki bokokendaka mpe église te, fa na yo na ndako, oza mwasi mabe. Biso wana kende ko mama. Tika nanu, bato balamu basila te na Kinshasa oyo. Nana. Nazotambola na nga kaka mpo nakende wezeke. Oprier ye mpe osimbi kisi? Asimbi kisi te, mama, naloba te makambo oyo naloba. Kwani nango bino bozala bino obike bino bobaaventurier, bozala soki boza na cope moko boye, bomona ngo neti komo spécial. Eza nini nango bobuki banque centrale? Yokana na expliquer yo. Likambo te, mama. Mwana mobali wana amoni ngai, alobi e Mama, continue tona ya okesuwa. Continue déjà. Yo olingi naloba te kwa, mais fo ayeba yango, tozalaka ndako. Mbongo azwa ngo. Oyo nini, Bible? Bible nini wana nasimi nini nasosi oloba na bino? Mwana mobali oyo amoni ngai, alobi. Mwana mobali oyo wapi? Bani mibali baza? Nayebi na ngai ye te. Mwana mobali bakutani na ye? Tokutani na kwe kuna. Amoni ngai bi e mama ya Karine, oza bien? Ngai bi naza bien, mwana ngai. Abi nazoka mawa, nazokilo mawa ndenge Karine azoniokola bino, sante eza bien te, mais ndenge bozobebisa bebisaka, kolanda kofuta bataxi, kosala boye. Ngai naza na contribution te, 100 $ na ngai yango na biso. Abimama Karine oyo 100 $ nana mwana te, moto ya liboma mo batambolaka tambolaka. Oza une folle ambulante. Eto bapekisi ye, ayokani te. Mbalo azwiki. Abeli liboma ba mingi, azineka mwa trouble kaka na cerveau. Un mois ezongaka na ngo, ba chaque Okozoka, eloko Ekobukana, mama. okobukana, okozoka. Oza na 230 kilos, na eloko wana epanzana. Mama osokola elobi asokola ete yaya. Mosokola ma ya mwasi. Ya na ngana makabeli yo. Ya na ngango to libola bisa fani. Bazali ngo balinga tendresse. Na kabeli. Kabela ngai. Busa mama te. Aya opia bino. Tala, bomba ngo eh. Bomba eh. Opusa ngai eh. Toujours ekati. Utshona libele. Tshona libele. Azwi yango wapi o? Oyo azwi ya moto te. Ayibi yango changer te. Ata ayibi yango changer. Wapi preuve? Yo changer, moto aliboma ayibi ofunde place nini? Loba na oyo 100 dollars. Eh, bakabeli. Bakabeli ngango abi. 130 kasi te mama. Ka tosala échange eza na zwa yango. Eh, Pierre, apesa na Na zwa yango, naza na yango. Comme ça zoba oyo. Tala ye na mbongo wana aza na yango eh, po oyo Ya na bis. Banda. Eh, yaka, yaka. Fanda Yaka. kasi yebi fanda. Asokoli te. Asokola te lobi leo ba ntongo mama mpe na asokoli te. Ya recharge oyo esokola te. Eh, vrai sur la bottine. Otika kitaka ya, otika kitaka ya kita. Mama. 100 dollars namoni yango te, oyo yango te. Yaya, yo 100 dollars mama. O mbongo na nga? Ya mama. Tata oyo amema ngambo kaka lokola apekisaka bilamba ya mokuse, mama na ye alingi olata ndenge ye alingi. Nakanisaki makambo ya malongo benga mama eh. Mwana ndenge atambolaka tambolaka asalaka kindumba akamati mobali bangi bapesa biloko ya libala ngai nasala mokanda alekisa ngai longwa. Ozali mabe Priska, ozali mabe. Nakei ko nakei na kofanda ndenge nini nakokosela mosala ya Nzambe monene makambo ya lokuta boye Priska malamu te te kaka monoko kotanga kombo na ngai te nakobeta yo motu kotanga kombo na ngai te meka meka na sorte nakamata motu. Mama, Colbert na mwana ngai te. Speak wana ke mama no asi abebisi yo. Donc Priska, Priska asi abebisi yo. C'est pour défendre ta fille. Papa, pardon. Je ne l'ai pas fait. Je vous dis au nom du Seigneur. Yo, okotanga mabala Priska. Asi mpe Bible atie libotala bandoki bayebaka ndenge nini akoeskive. Ayebi ke mama azoyo alobi te nazwa mwa Bible na mama yebisa mwana wana azali banda biso sakana. Papa, batela kimia, moto aintoxique yo te. Mwana otala makambo ya Priske ebele naboyaka koloba po osi obalaki mwana, ozali mwana mabe. Oteka mwana mama na nga nayebi kolinga mbongo na niveau oyo te. Priske ata kopesa ngai Nayebi kolinga mbongo. Nayebi Nayebi kolingaka mbongo me na niveau oyo. Basakana na mosala ya Nzambe te, batiaka mosala ya Nzambe mosapi na liso. Mosala Nzambe alinga violelo koko. Ok, hein? Merci. Eh, eh, ne m'appelle pas chérie. Ne m'appelle pas chérie, hein? Nana ngoko na ba chérie. Ozo mélanger nga na ba protocole na ba mama yo kipaka te. Moi te mélanger moi là. Priska. Eh, yo ngai na banda oloba mambo yo osala kele nakoka ku koloba mambo osala te. Est-ce que tu t'entends parler? Comment ça je m'entends parler? Mutu ye mo soka oloba fo yoka ti. Kambo somo somo no mwana. Yaya fanda. Nakolisa mwana nga na éducation alata biloko elembalemba mpo yango nde kilelo. Soki omoni ozosupporte te mpo motema na yo ya bomobali ezobetaka kutu kutu mwana omona ye depuis bomwana nayebi te elo nini ebetisaka yo motema. So omoni yanga mwana aleki kaka yo wana ozolanda pas comme ça, pas comme ça, nzoka oza eloko ozo envie na kati ya mwana. Est-ce que tu ne sais pas que poso oyo yango nga naza nango ozoloba poso ya mwana oyo makolo oyo nyonso ya mwana oyo nyonso oyo yakawa yakawa ye fo atala yo nyonso ya mwana oyo baluka nyonso ya mwana oyo ya boya ya olukaka nini? Nalobaki nosala bon te, ozwa 100 dollar wana ata ndenge apasoli ngai mbongo vraiment. Napesanga na simba yango banda lobi ma apesa na simba. Ah, liboma ekotinda te achange yango. Liboma etindaka na mamabe etinde mpe ke echange mbongo wana bakoseta na bafranc. Mpona eza liboma ko Oyebi liboma na okipe yango lisusu te. Opasoli ngai 100 dollar na okipe yango lisusu. Oyo ndambo etikali nde etikali bongo bakopesa biso 50 te. Nani akopesa 50 na ndambo ekakeli bo modele oyo? Okati Yo liboma na bandenge kokataka bambongo na keba na yo. Boni bokona kobosana oza libongo na kobamba bango biloko. Wa mabe ko. Oh, nini yango boye? Olibongo oyo so bonyokola biso. Chéri, quand on a 100 dollars, t'as un vivant. Ah, pesa ye mokoso 300. Yango wana yazwi 100 etikali 200. Azwa 100 ndenge nini yango? Mbongo bakabeli kokabela. Paso oyo atengi misango te eza ata katikati bobamba cha. Navandi boye na na confesse moko apesa nga 30 mpona na bambongo na nga mais ndenge kaka 30 wana ezwela nga kaka tako. Oza nani? Tomelaka masanga te, tomelaka to basucre eza mpe mabe. Yango moni so namelaki yango deja na semaine moko, so nameli deja mbala moko mibale, atuka na bakontant. Bon, nayaki awa nde tosololaki na vraiment toza bato tozalaka na mabe na biso, mais bolamu mpe ezalaka. Nde nalingaki nabaki na bacharge ya kozwa nani ya mobali. Deux garçons na deux filles. Deux garçons na deux filles. Bana mibali mibale. Baoloba na yo bongo. Dans l'ensemble ya ndako. Oyo oza garçon. Otangaka? Naza na posa nazongela nasala ta métier, nayekola ta informatique. Osala métier? Nafongola cyber na nga. Wapi miso mosele? Kotanga ezalaka na mbula te. Ntango occasion epesami, il faut kocontinue. Papa, tikala bazwa mpona grâce, bazongisa grâce mingi, azongisa bacour na ye, bazongisa te na lato. Papa, yo makambo nyonso otanga nsima. Merci mama. Namoni mpe nde toye awa, baboutique ya mike eza te. Okozwa mwa eloko moko babenga mwa ligablo, okoteka cigarette no, okoteka tumbaku no, okoteka babiloko ya mike mike mpe ekosala po bapapa so bakoli ezalaka bongo. Bon, osalelai nga déjà calcul mpona makambo ya bana ngo ezototalize combien? Ye mpona makambo. Nani epesa ye combien? 280. 280 par trimestre. Année mobimba. Te. Mama atuna nde mobimba esali combien? 580 mpona acompte. Ah, bongo. Ye alingi akota makambo na bango oyo akotia maquillage. Akota asa esthétique. Atunaki déjà. Tuna makambo nyonso. Kuna bafutaka mingi 6 mois, une année. Bafutaka 6 mois na babiloko bakomaki. Na biloko nyonso bakomelanga esala 360 $. Donc il faut basomba maki, donc tableau de beauté na yo. Oyo nazotala lokola mwana, lokola mwana na lokota. Nazangi na ngai na eloko ya koloba kaka, nazangi soit soit okuti komeki okata ngo nakoswa motu ya nini oyo otikala mpena menga sauce. Ozalaki na mbongo nazoloba tala dola kabila. Mama, bolobi tolambi te, kadoso bambongo ebele boye. Yaya, lobi tolali ya mama, eloko olamba eza te, bambongo ebele bokangi ma motema. Nde moto osala nini? Lobi tolamba ete ozalaki kututu na baki totuninga tolambi te. Oyo eza mbongo oyo nzoto nange esala ye mosala, nzoto nange eliesi motu apres ngai naye naliesa bino yango. Nzoto ngo eliesa combien de personne? Botika na moto ya liboma, meka ti meka, okozwa pire ya libumu wana. Yango liboma oyo ekomaka komona mbongo ya dollar te. Mobali note babomaki azalaki na badollar na poche, yango uni dollar mpona kokata franc congolais te. Okende boye te, tikela soka mbongo kolia, tala mbongo natiaki motema nde. Na na confiance na bino te, napesa bino moto ya liboma okata wana na confiance te. Nga moko nazopesa ngo mbala moko lof eke change. Faut olakisa ngai esika nini boboma mbongo, moto ya liboma omona te mpona pesa bino na na confiance te, na nanga na poso. Kolia kaka ya lelo, kolia. Tokeka na yaye, tosomba loso na sumi na bakwini, nazonga nango kasi. Solo nasomba bahuile na basote ntango eya boye otyango zelo na nanga na poso okabela bino, mais na na confiance nde te, otyango esika nini moto ya liboma omona te. Cardozo, mille esprit, zongisa esprit na 1, pesa biso ta 20 $ aka. Mama, poso opesa bino eza, mais moto ya liboma nde akoya kozwa yango. Mama, obatela yango te, obatela yango. Ozwa te, abele ote sika. Cardozo, tikela biso te mbongo kolia ata 10 $ apama, tozwa moya kolia lelo ko. Kabobondelanga ti. La main qui donne a toujours été supérieure à celle qui reçoit. Olia te, ye mafalia te. Nous reçoit. Bominimisa nga na famille na bino. Est-ce que lelo na na mbongo? Na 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 1100 $. Il faut bobondela nga, il faut bokoma bana misala, il faut bolengela nga mpo lakisa ke non, ozalaka importante. Ofinga nga aya samsona. Nyonso ka ya moto oyo toluki yango ayebela 100 $ oyo ekata yango aso mama azalaki te. Mama so azalaki te, bilo na nga zikola yango lisepela nango te. Baninga makolo. Baninga makolo mpona mbongo. Yaya, yaya. Mama, oyoka mwana ngai, eza lokola safu ekwei na nie na posa kolia yango, eselekele na mbongo. Mbongo na ngai kwei na nie. Eza lokola safu ekwei na niei na posa kolia yango. Bongo 100 $ oyo mwana liboma kati. Bana misala yango likola mbongo na ya kolia yango koniokola biso. Ya pi, tika ata 10 000, pardon, ata mama bi, tika ata 10 000. Mama, mina aza orgueilleuse, aza na eloko te, veuve apa pambo. Ok, okei mpenza. Ndoki, ndoki nde olia pe te, oza mpe bongo so alukeli oni olia. Yo siko lelo okolia nini? Liboma oyo ezolesa ebele ebele, opasoli mbongo, okolia nini? Aki ndoki oyo bino bosala oyo, mama so ozalaki te, bilo nanga nabeta alumo sepela. Osomekako, osomeka nde na kobenga na ndako, osalaka eloko te, info rien, moto pamba na kati ya libota. Omoni, opasoli mbongo, okolia nini lelo? Lelo okoyebi nayebi eloko okolia te. Yo kende mpa mama ako apesanga mapa mibale soki ka besoin ya kofuta. Problème eza te. Omoni, tokofuta combien de mois? Ata 3 mois, ata 4 mois, c'est bon. Tozongisi 2 mois, tosalaki na garantie mpe na avance. Osalaki garantie? Kade tosali 2 mois, tofuti te, elongwe na garantie. C'est que tokozongisa 2 mois wana. Age na bino yango eza ndenge moko vraiment, papa. Il faut tozongisa 2 mois na bango, 2 mois wana. Après tosali, tofuti bango 4 mois ndenge. Bozala no na kimia. Omoni, naza boye, natravaillaka mingi na bureau, mikanda, bapapier aya moko esalanga plaisir. Natamboli boye, nasololi na seki. Mama Étoile, sala calcul ya biloko nyonso. To 2 mois wana tozofuta, na 4 mois tofuteli yo. Papa mpe nalukela ata moke. Nani? Merci, mama. Nini ndoto nayaka koexpliquer oyo kuna ke grâce ya bandeko nani ladona mpe aloti yango ezozongazonga. Ekuta alotaki ya mabe, azobenge na force mpenza, yaka ladona. Ganga, yaka, yaka bobikisanga, yaka bobikisanga. Siko azoganga ngo makasi, bango asutuki. Oyebi, biloko mosusu esalaka tellement mwana kufa, bomona ye te, esika bakunda ye bomona te. C'est pour cela biloko wana ezongaka mingi, ezala bamakanisi, bamakanisi ezala mingi. Nga mama na nga adindaka na mai. Mama na nga andoke masuwa, adinda mpe na mai na Maluku. Sikoyo tellement tomoni ebemene te, ti lelo tobandaki komona kaka ye ondira aza, ondira aza, toolotaka, toolotaka. Bapaster mpe bakomi koya na makambo na bango, lokuta, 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 lokuta. Donc na dépensant bambongo moko oyo osakana te, oyo bamata ngomba, basala boye, cecere cecere. Yango moni nga mpe nazala na confiance te. Nalobi question lokuta te, soki boperdre moto abunga, ezalaka. Nga kutu nde nalalaki, ezalaki nango makanisi te. Yekuta bandako osekanga, ndako otanga. Nga na banda kokota ye doute. Après nga kutu ezali nango makanisi te, nalali ka pongi kutu ya moi, namoni neti nauti libanda, naokota na ndako, aobela ngai: "Ladona, Ladona, Ladona, yaka leki na ngai, yaka, yaka leki na ngai, yakobenda ngai, yakobikisa ngai, leki na ngai." Eya bandoto. Ndoto efo tolota te, moto alotaka na eza yango normal, eza mabe te. So mpe omoni makanisi soki evandi kati na motu mingi, akóma mpe kolota mbamba. Siko so mpe makanisi evandi na kati ya motu mingi, moto akóma lokola akomi toke, akomi koperdre, c'est ça. Ok, bon, toke na motuka, totalité 2000, c'est bon, ekoka makambo nyonso ya bino 2000. 2000 bango mpona makambo ya classe, mais ngai ya boutique nde nayebi te soki ezala esangana te, parce que ngai nazwa yanga pembeni. Ok, 3000, c'est bon. 3000. Papa, obini, oya tosala libanda. Te, mama. Nga na oya te. Mama ya to napesa. Na bezwa nyonso. Ezwa kaka nyonso. Maître ozwela ngai. Yako ozwa papa. Koko oya te yi. Amoni nga zoba bileta na bimaka nga kati vraiment. Azwa ngoto bobo. Nga nakola na papa wemba. Tokweki bango bambwakela. Eh, oseli bien. Oh, wana ocheka. Evelyne. Evelyne. Ma fille, s'il te plaît. Euh, je sais pas. Naza tranquille. J'étais au bureau, même Bible n'a Je suis vraiment troublé par rapport à ce que vous aviez dit l'autre fois avec euh, ta maman devant ma belle-mère. J'aimerais que tu m'expliques calmement parce que jusqu'à présent, je me dis que c'était. Euh, tu étais en train de narrer des bobards comme ça. nayebi te nini ezolekana nini oyo esalami au fait oyo oyebisi na mama na bino ti mwasi na nga alobaki akoexpose nga devant le monde entier c'est quoi explique-moi je suis là tant que ton père explique-moi ah, pasteur intérêt nini nga naozala nango nde mama na nga aza kati ya ndako boye nakoselo makambo to mpo famille ya mama na nga to mama na nga abaye yo mpo en réalité tozala no baréaliste ozwa nga lokola mwana mpo su mpe nde naza mpe boye eza grâce na yo mais du coup kaka boye na comprendre te le jour wana nga nalali yo ovandi awa mpo peut-être soki nalamuka ete molingo akoma mosika ngai oui yo ovandi awa ntongo namoni yo kamba mwa olengi kutu osutuki donc omoni ke nabebiseli nde makambo nabebiseli cope siko ngai na okosa pourquoi to ngai nabandi liboma est ce que déjà ngai déjà attitude ya bongo nakoseli yo makambo banda yo obokolanga na créa likambo moko eza makambo yo osalaki ti yango nde nalobi mpo barespect nyonso ngai napesa ko baconsidération nyonso napesa ko antake papa na ngai oyo ozwanga mpo natikala jamais kobeta lisolo papa nazala yanga te nabengako kaka papa me nga mwana ya mwasi na yo okoma ti na niveau oluka osala na nga makambo mabe mposo nalamuka ye te papa Evelyne, tu sais, euh, en tout cas, naomiyoka nga te nazala na mama na bino depuis tout ce temps nazwa batentation na bavoyage na décida je ne peux pas euh, euh, mentir ma femme je ne peux pas en tout cas namonaki à tout moment pembeni na ngai naboyi ya kosede alors so naboya baproposition wana lelo nasala yango na yo mwana na ye ah, mosusu oboya kuna libanda mpo osepela mpe na mwana awa olinga osangisa mama na mwana te je ne suis pas du genre mais du genre yango wana osalaki te papa ma fille je te le dis au nom du seigneur lobaki nasimbaka bible na kokosela bible etika no nasimbi osimbi bible eza mabe ezalaki yo soki nasalaki makambo wana nzambe abomaka tikojire bo oya kokufa ngai namonaki yo ce que je dis soki ngai lobaki natelemaka na chair te soki ngai nateyaka milimo baesprit wana nabenganaka partout soki ngai nasimbaki yo na nzoto esprit wana ezongela ngai bible mona pasi eh? je connais ce que je dis ma fille je refuse que malédiction ezonga likolo na yo eh, nga namoni yo naoloba makambo ya solo malédiction nini ezongela yoka yoka mama na oyebisa yo eloko ozoloba wana nakoma otala yango sikoyo na angle mosusu le jour oloba wana eza jour oyo ngai nazalaki na retraite je n'étais pas ici nazongaka te demande ata mama mais comment est-ce que oyebisa nga teno je te revenu et puis omoni nga omonelaki nga non non attends attends ma fille s'il te plaît attends yo oyebi te que chaque mercredi nga alala ndako te nalala na bureau kuna na, na, na lieu de prière mais comment c'était le mercredi nazongaki awa heure nini seke ozongaki mpo na ide nango oyebeke bamama ntongo nga na oloba okowanga nolobaki yo mercredi ozala na ndako te yango ozongaki ti raison yango wana mpo ozongaki mpo oneka mpo opreparaki ntango ya koloba nga na kowanga naloba mercredi nazala na ndako te bon ma fille namona yo mwana nazwa yo mwana ti lelo kozala mwana nzete ate eumeli na mai ekoma ngando te ate oumeli na ndako nango osali combien d'années tu ne deviendras jamais ma femme et puis une autre chose nidité ya meme eséduisaka lion te ozo comprendre il y a l'incompatibilité. Tu es ma fille, tu le resteras. Ça, moi, je vois ça avec un œil spirituel que ce n'est pas toi. Sikoyo eloko epesanga kanda okontinue kaka kokosa ti lelo sikoyo olinga nde ozwa lokuta na olatisa ngo nganga sikoyo nakoma nde lokuta. Je ne peux pas prendre le risque de toucher à la Bible ou eza constitution na ngai. Bible oyo mokolo ekopelela bino moto. Et je comprends. Tu es innocent. Lorsque le diable entre aux affaires, il utilise n'importe qui pour faire n'importe quoi. Nga namoni yo ovandi Mais vous ne mourrez pas. ozolinga osimbanga mais ozokosela diable. Mais quand tu dis Nyonso ozolinga kaka osimbanga, c'est la première fois nga nakuta na salon à ma fille. Nakuta combien de fois je viens, je te dis va dormir. C'est seulement le mercredi, le jour où moi je ne suis pas à la maison. So nalala ye makasi elingi eza makambo mosusu ti. Nalandi pasteur moko mikolo na internet azoteya mpenza malamu. Oyebi nga mpenza makambo ya banzambe yango nakipaka na nga yango te. Mokolo oyo baparent na nga na perdaka bango nde na comprendaki ke makambo ya nzambe yango mpe bo yaka yango na sens te. Sikoyo pasteur wana nalandi mateya na ye, mateya na eza bien. Nalinga bolukela nga pasteur wana, napesa bino enveloppe po bopesa ye. Madame, mosala na biso epai na yo eza ya kosala yo plaisir. Donc nyonso oyo ozala nango mposa, biso ifo tosala yango. Soki olobi tokende ata kaka sikoyo toluka ye, ndenge kaka opesi nga ata kaka foto na ye, nakoluka esika azali, tokomona ye. Madame, bato ya bainternet wana, isifi kaka obenga ye, otune papa oza wapi, ye moko apesi yo adresse mbala moko. Nayebi adresse esika azalaka. D'accord madame. Nayebi déjà adresse, eza na moto apesa ye nga adresse na ye. Naza na mposa tokutana nde toswaka na ye, mais avant nango nga nakutana na ye, bino bokóma nano na lie. So bokomi na lie, bomemeli ye enveloppe, napesi bino adresse, kombo na ye, bomemeli ye enveloppe. D'accord madame. Oyebisi eke mama na biso ebakata alanda mateya na yo, asepeli apambola yo. Bapaster yango bazala na eloko te. Banyokamaka makasi mama. Omoni kaka mona chemise moko boye etengama kingo. Yango sikoyo bakoma baescroc makasi. Vraiment madame, omoni be chemise etangama, sapato etala mopanzi. Biso kutu bamaître toza bien parce que bamaître bolati kitoko. Madame azali, madame azali. Yango bakoma baprophétie ya lokuta. Donc ezalaka o mama wana ndoki, o nani ndoki. Bakaboli bafamille ya bato, surtout baprophète yango bakaboli bafamille ya bato, bafamille ya bato ekomi oyo aza na ndoki, oyo aza na boye. Donc c'est ça, nzoka wana bakotaka bongo mpona kopanza mpona mbongo. Vraiment madame. Ok, d'accord. Madame, biso tovandi wana mopanzi ndenge yo okomi prête, osali biso sini mbala moko. Tosala yango lobi. Pas de problème. Po lobi tokobima na bino nzela moko. Nazwi mbongo na banque, fo kati nanga esepesi nga napesaka 10 000. D'accord. Eh, madame wana nayebi te soki likolo na oya so église te. So mpe nasepeli ata 20 000. Akotika mpe osambela. Omona be pasteur oyo ife chaud, nabeta mwa tour na Dubai, nazwa mwa nini. Soki kanzi donc soki opesi enveloppe na nga, azwi enveloppe na nga na osepelisa ye. D'accord madame. Bakokenda bango mpe Dubai, babetaka bango mpe tour. Dubai mpe na ntango na moto malili kaka na kati ya hotel. Esala bien. Olobi? Mama nabi Dubai libanda moto malili kaka ndeni hotel. Dubai bongo libanda. Posa bokende Dubai, lokola eza moto moye bokende eza te. Te madame, neti ngai boye nga na okenda madame. Makambo na oloba eza kaka masolo na okoyepa bato no te na Nozokenda. Nga na okende mama. Madame, nga te naza boye, passeport na tosesaka mingi te, mwa tour esalanga. Te mama. Lobi déjà. Zemi, vraiment. Mais faut luka moyen na obengelo moninga nanga mo asalaka affaire étrangère, osala passeport. Merci beaucoup. Po eza mpe mabe ya naza na bino na voyageaka nga moko, bino bamaître nanga bovoyage te, eza malamu te. Donc Ah, faut meka biso na Dubaï, ota so to tozonga. Madame ye, madame ya mwana ka soki Dubaï ozonga te. Na ba pa na ba papa Ibutu. Eh. Eh, eh, papa Ibutu. Papa Ibutu. Merci madame. Merci voyager na bino tout ça moi 3 semaines après tozonga. Eh. Merci beaucoup, madame. Merci, madame. Devant à côté, dès que c'est bon, on s'arrive aussi, madame. Merci, madame. Merci beaucoup. oza mama na oyebi ke na mokili oyo mwana mwasi nyonso confident na ye moto akendaka kolobela makambo amoni ke na mokili mobimba bakoyoka ye te ezala mama na ye epuis nga nde naza boye soki olingi oloba na nga likambo kokosa nga te oyebi Kokosaka nga te mais ekoki mpe kokoma likambo mosusu na ndenge yo ozokanisela ndenge ozolinga ezalela olobi ah tika nakosa mama mais bakosaka mama te mama balobaka ne kaka verité mpo nga nde na ocomprendre yo nga nde na odefendre yo epuis lingaka ke e mama na nga azodefendre nga ata soki na okosa bato mais nga mo nayebi verité ya likambo obi obi ah mama na na posa likambo oyo nakosa bato mais verité nango eza boye omoni nde mwana asola na mama na ye eh? ozoyoka ti eh, na ngai sikoyo natuna yo yaya estce makambo ozoloba papa ndenge bon nalobi te kokosi koki kozala mpe ndenge yo omonelaki na makambo ndenge eh, oyebi ti biso mpe tolinga mwa mwasi alukaka mpe abakisa mwa mungwa na mwa pilipili nalingi natuna na makambo ya papa estce yo mpena omonaki papa ayaki mpena na intention asimbi yo na nzoto ou bien yo okanisaki na yo kaka omonaki nde na defandaki yo awa ti mama ko ezalaki ya solo kasi nga moko nga mo donc mama nga mono nde naza ezolekela nga po façon papa trésor azalaka na nga façon alingaka nga en tant que mwana donc ti akomi na niveau wana nga mo peut-être soki mama alingaki nde mpenza po abandaki eh. yo omonaki ye mpenza ndenge alingasi avandi mama awa plate nga navandi nga nalali boye ye avandi epuis nalata ye robe natie mpe lo na kati te nabosanaki mwa chaleur ezalaki molunge mama yo oyebi nde nalingaliyoyoki papa papa nasutuki boye eyaka nasutuki namoni alobi na nga kuta te lo te ye wana mama abandi okende na miso na yo aloba eloko alobi na nga elo te nga nde na bandi oloba na ye nalobi na ye papa oza mabe nga mwana yo donc nga moko etraumatise nga comment papa na ngai mpo na ngai azala papa na nga mpo so naza mpe boye mama eza mpe grâce na ye ezotraumatise nga de fois yango ozomona nga nazokangama na chambre ezolekela nga eloko nini yango oh, papa hmm. donc nayebi te asala sembla bato nyonso oyo ozala nanga lokola mwana to nini po en vrai nayebi ke ye alinga nga atake mwana epuis azalaka tellement fier na ngai apaka naloba mpona babilamba nde me nayebi ke aza ni papa aolemba na ye ntongo amona nga kaka mosu mpo mwa nde nazala na ide ya poto nayebaki na nga kanga abi ah, ekozala mpe mwana ye adramatise me nde mpende outi oloba sikoyo epesi nga mpasi komona mobali oyo oyo nga nandimela mobali oyo navanda na ye bane nyonso azwaka mwa moke eh. Trésor akoma na ide wana ya oluka abima na yo seke asala mama grave libanda mpo soki abangi kutu te yo oyo mwana oyo okoki te yo mwana oyo oza mwana na ye mpo soki abimi na ye eza lokola akotisi inceste na famille abangi te seka osala ya grave mosusu nalalaka makasi jour wana enge eza nde grave eh! eh, mosusu bomemenge na hôpital mibali ye nzambe nakosela pa trésor makambo bwani yo mo oyebi mpe ndenge nga nalingaki oyebi mwana ngo omoni so ozwi occasion ya kosala mobali mabe kolupe yango te sala yango kitoko kotika ata trace te moni mibali oyo baza bapota nsima mokongo yaya azoswa ozokaka eloko ezoswa yo mozomona te moi nde oza boye oza nanu na age oyo banyokola mibali soki okutani na mobali oyo ifo nyokola nyokola ye na basouffrance nyonso mama na yo amona. Trésor, donc nga nazwa ye papa na ngai puis ye moko azwanga mwana. Kozwa ye susu papa. Bato bayeba. Soki ozwaka ye papa, ye azwi yo mwasi ti. Kozwa ye susu papa te komi ekengi ye. Ndenge ozalaki liboso ye aza na salon yo okoti kuna obimi bongo bongo fo ozwa ye mobali. Mpo nde toza awa boye jour mosusu tokolala tolamuka ozala na makasi ya koloba te. Zwa ye mobali. Trésor omonaka moto asimbi bible boye soki azosala balive awa na televizio bato kobenga papa mateya na yo ebenir famille na nga mais oyo azosala na sese bapaster oyo bapaster oyo baosisa biso mposa otelema okende eglise ndeti nga boye naza mama paster mais courage wana ya okende osambela vi nyonso mobali na nga osala nazala na nga nango esusu te batonga nga o paster na bango asala na sese bayebi te yo fo defendre dadi na bango bao bamonaka dadi na bango parfait yo soki oki moto otonga nga yo defendre obi mama, ma, mama na biso kutu bozomona elate bato oyo bino borespectaka loba na bango kaka na baindice bato oyo bino borespectaka basalaka na cc boyebi te alors botika mama na nga avanda kimia epuis bamama ebele baoya na baeglise kuna so tobi tolandela bandako ya mabala na bango okuta catastrophe bango bayaka kaka dadi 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 me mibali na bango barespectaka te okuta wana alambi biloko soki oki dadi azoya me mobali na ye ayebi ata ndeni baserva ye na mesa te baoya oloba na ngai nini eza na mokono otelema mpena nasengi parole na eglise wana baolapa ngai eh? mpo ekoma oleka eh. kende ozwa mbongo kuna oke oya olala kuna hmm, te zwa periki kuna lata lata periki eh, eza bisika mosusu esenga obima mpe mwa mokolo zwa ata mwa bwakami mama na nga mama mon chéri mama moko te ya kolinga mwana ye ata azali mabe akamata mwana ye atenda ye na motalaka oyo ayakaki mosapi oyo ayakaki loboko oyo ayabimisi gorge mama moko akolinga yango te ozali mosali ya nzambe kasi na lolemo no ezali kilo lokola moto bakata esinga lolemo te ozali na verite te ozali na verite te priska ayebisi ngai bi mama yo ozali komona ngai lokola moto ya liboma na makambo nazali kosala na ndako na ngai ya libala nazali liboma te mobali na ngai akoma kobima na mwasi moko abandaki kosambelela ye butu moi nzoka mwasi yango ezali makambo na ye soki kombo na ye ya mado soki kombo na ye ya mado bokoma mwasi na mobali boza kokota flamingo pamba pamba ozali koseka ngo moninga mama ya kizengi olobi atala zoba ya mamo nalesaka ye ndenge naza koseka ye mama sepasi na nkombo ya nzambe mama nayebi yo na makambo ya nzambe puiske aleli Mama, kolela nyonso ezalaka ya mawa te. Kolela nyonso ezalaka ya mawa te. Moto oyo azolobaki akomi mwasi na nga akendeki koswanisa ye aza baba alobaka te. Oyebisa nga mama. Ebongo mwasi ya baba azali mwasi te. Te, moto yango alobaka te aza liboma. Non. Mama nazo biso na kombo ya Nzambe. Kaka ye moko moto nga azali baba azali liboma. Azali liboma alobaka te aza na problème spirituel babwakela ye mauvais sort. nde esala ke monoko ekangama nalandelaki priere mama soki otali moto yango liboma ya liboma puiske alobi na ngai mama nazali na bavideo ah. ya nidite ya pastere na mwana mwasi wana nalobi lakisa ngai video te mama ce n'est pas encore le moment oh. ayebi esika ya kolakisa mpe ntango akolakisa ngai alobi lokola ozali na bapreuve na yo likambo te na français balobaka celui qui veut noyer son chien akoakize ki aza na rage azoluka ba brèche nini akokotela mpo asalir ngai mais ndenge bilobi na Matthieu 5 verset 8 heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront Dieu motema na ngai eza peto liboso ya Nzambe naa na problème na ye te mama source ya likambo yango ebimi wapi likambo yango nayebi te amoneli yango wapi mwana mwasi wana akomema oti na famille na bango soki bayoki ozoloba boye aokamwa alobaka te eh. aza mpe liboma nakoki ebima na moto ya liboma mama makambo minene boye mais mama modele mwana yo azokumbela makambo omoni naza mpe moto naza mpe moto soki ekomi okumba nga na niveau wana nalingi te azalela nga scandale Nalapa ke nakotikala kodivorce te, nakotikala mpe kobota na basi mibale te. Alors akomomema nga na terrain moko oyebi eh? Salomon alobi eloko moko eh, et je conclus que la femme est plus amère que la mort. Alors soki Salomon moto alobi yango. Kasi ye Salomon abaki bongo mpo na nini? Mpo azalaki na basi ebele, bilingalinga na ye, bikotokoto na ye, akei kokutana na basi ya mabe yango azalaki alobaki avant okutana na basi ebele te. Avant conclure bongo seki abandaki na développement abandi na introduction kasi bikotokoto ezalaka bongo oke kokutana esika oyo bakutaka te osimbi bisika oyo basimbaka te yango salomo atutanaki moto na mire ntango atutani moto na mire epesi ye trouble yango abimisaki langage oyo olobi mama siko tokenda na logique ya makambo ngai na priska likambo oyo nakokoma nde na point oyo pourquoi ye alobi basignale ye batindeli ye bavideo ya nudité na yo na mwana mwasi wana ngai nandimi aleka ata na azali na yango aleka ata na tv5 akende kopublie yango ngai na permet ngai naza koyeba te ngai ta papa ngai ndenge na babota ngai nazalaka moto ya kanda kanda makasi soki nasiliki nalembi barapport na priska okomona moko mosusu kaka nalamuki na ntongo ngai moko nakamati libanga nakangi na kingo ntina ebale wo natiki testament na nkombo na na priska boza konyokola ngai ntongo rap midi rapport mokwa rapport butu rapport ata oyeli ngai ngulu na nzombo ndenge nalingaka nakolia yango na apeti te katetika barapport eleki ah, mama yaka eh, mama eh, mama yaka eh, mama mama okufaki mpo na nini otiki kaka na mpasi ebukaki tozala biso mibale ya mado mama nanga komona ezalaki ya mado eza oza kosala delivrance te charge mosusu ngai nakaba te charge mosusu mama okama te ntango mosusu bapesi rapport epai na yo ya mado ntango mosusu bapesi rapport epai na yo rapport nyonso mpe na moto na ngai papa kende na yo papa kende na yo papa kende oyo boza kosanga na puske eza mpoka na kufa kama papa do kende na pepe tika nga na raisonne kende nano na réfléchir Eh, soki nayaki ah. na respect ndenge ah, mama ah, mama nakende na kosuba masuba esi ekangi nga vese koya kotoboka nazalaka soko masuba eleki awa evimbaka ngai makasi nakangi masuba obike moi ya lelo pardon moi moi moya kolia ngo maa na kwanga na piscine ah. Bonjour pasteur. Moi c'est Rolls, nayebi ke oyebi ngai te. Non papa, papa makongo te. Na moi boto osala nini papa? Ndenge balobaka jour na jour ezaka na ba ba réalité na yango. Eza na mutu moko boye aza mutu monene na mboka oyo afandaki na résidence na ye azotala yo na na telefone na ye ndenge ozoteya ah, atali yo epuis asepeli na alobi ndenge mateya oyo oteyaki efrapaki ye amwana nzambe akolekisa yango boye te sikoyo kolati veste te pasteur soso soso eza kaka question na pasteur toza mwana papa kolobaka kaka nde balobaka mbanga mpasi eza kado madame atindi ngai topesa ye nanu eza mbongo eza mbongo eza epuis mbongo moko bone 20 000 20 dollars. Ok, 20 000 dollars. Ouais, ouais, ok, attends. Papa, est-ce que okoki na kosima na osaki nano osima nano euh, J'ai maintenant 24 ans de ministère. Hein? Par là, papa, tu veux dire quoi Attends, je oui. suis conférencier. Ouais. Qualifié. Mbongo nyonso oyo ewutaka na maboko ya mama ezalaka na lettre euh, boyebisa mama nzambe apambola ye nasepeli me bozongisele mbongo wana Oh. Papa. Euh, eh, pardon, pardon. Le Seigneur ne m'a pas convaincu ya kozwa mbongo. Papa, quand tu dis lèbre, lèbre elakisi nini? Lèbre, ya malade, malade ya Exactement, malade ya maba. Maman mokonzi aza na malade ya maba. Non, non, c'est pas c'est pas ça. Omoni eza pasi yo comprendre langage na ngai hein. Omoni moto so aza ndoki te ata bapesi yo nzete akombo kopumbwa te eza na poso ya nguba. Alors ce que je dis, j'assume et je connais. Je suis un homme spirituel. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.